ne mpo bazalaka banda kala, bazalaka kala, bazalaka na mama na ye, bazalaka banda kala. Solo? Bazalaka banda kala. Ya asaka yana ye ekomi obima na mpwasa. Na mama bongo aza déjà ndoki, oui, ndoki oyo azolinga créer divorce, azolinga créer divorce na couple na ngai. Libala, ndakosepela na mama ndenge oyo te, biloko ndenge oyo nasepeli na ngai te. En tout cas, loba na mama na yo, en tout cas bongo te, sinon te jour mosusu oyo okuta malamu te, mabe mpenza. En tout cas, yebisa mama na yo, ezala lelo, ezala mbala suka, mbala liboso mpe mbala suka, mpona kotolérer biloko ndenge wana te. Ezalaka ata yo moko mobali na ngai. Canal Congo Africa is good. Bana Kine, bana Congo Brazzaville, bana Angola, bana de partout, bana mikili ya poto, solo tokomi na ngonga bino bokolandaka émission na bino bolingaka mingi, mama bamama tolamuka. Ezali yoko ya manaka ya Canal Congo TV, eza kotalisa mama valeur na ye. Émission na biso ekozwa mama ya catégorie nyonso. Alors, mokolo mwa lelo toza na mama na biso, mama Diafwana, oyo azali mama azali kokamba bamama volontaire na mokili mobimba mpe bapapa volontaire. Ye wana tokosombi ntina ya makanisi na mokolo mwa lelo. Solo mingi teme na biso tokolobela mama bokilo oyo tobengi na lopoto belle mère. Bizaleli babelle mère baza kolakisa biso, yango nde tokolobela epai ya basi ya mabala. Bowutaki kolanda ndenge basi ya mabala basalaka bamama bokilo na bango, kasi ekomi ngala ya bamama bokilo. Bamama bokilo babengi nga, balobi solo eza malamu, tika olobela bango. Babosani bango mpe baza na mabe na bango. Yango lelo topusani penepene ya mama, tomeka mwa moke kosolola mayema tali bamama bokilo oyo baza kosala epai ya babokilo na bango, basi ya bana na bango. Mama, mbote. Mbote na yo, mama journaliste, mama Nzuzi. Mama, toye mpo tosolola mwa moke likambo etali bamama bokilo, pamba te bamama bokilo mingi oyo bazali kosala ezopesa pasi kati na société. Alors mama, eloko nini na kati na mokili oyo esalaka ke bamama bokilo balinga babokilo na bango te, donc basi ya bana na bango te? Mpo na babokilo balinga babokilo na bango te, ezali mwa pasi mpona eza mwa pasi mpona mingi. Bokilo amipesi mpa bokilo na yo, kasi bokilo wana aa na ntango kolinga bokilo na ye te, omoni? Siko mama bokilo wana, ye abalaka te? Ye abali, aza mpe na mobali mpe. Aza na bokilo na ye, kasi ye akomi kozongisa sikoyo. Ye balingaka se mpo bokilo na ye alingi bokilo na ye te. Nayebaka te soki eloko nini esalaka bongo, soki ezali bonzambe to ezali motema mabe. Namoni lelo soki tozwi mpenza, totali na pourcentage sur 100, tozomona neti 40% kaka ya bamama oyo baza malamu na babokilo na bango. Ah, nga kuna namoni lokola 20% kaka. Epa na 20, mpo nazo komona yango mingi, bana mingi baza kolela mpo na ntina babokilo na bango balingi bango na kati ya ndako te, to balingi na bango te. Bokilo ta mosusu mwana na ye aza pa mosusu, bokilo na ye apa mosusu, ta mosusu alingi oya kotala ye, ta mosusu aye mpe akomona lokola amoni ye te, lokola amoni ye te, te amemeli te eloko, alingi te biloko wana te, alingi kosentir yango te, omoni? Ata biloko oyo azala kutu na kati ya ndako, bokilo alambi biloko na ye mpo ya mobali, mpo ayamba mobali na ye. Yo mama oza kolamba su biloko na yo ya ndenge na yo, oyamba susu mwana na yo na kati ya ndako, ezalaka papa nayeli yo mwa biloko yango, nalambeli yo oyo olingaka bongo. Ebongo mwasi oyo alambaka, yalingaka yango te, kaka yo ya bokilo alinga kaka oyo alambeli yo mbika wana ya leboke wana kitoko wana oyo olingaka mpo na mwana, mpo apesaka plaisir mpa mama na ye. Akolinga kaka mpo alia, mpo asebelisama, mpo alingi batrouble na ndako te. Monaka asa atondi, soki akoliaka moke epai biloko ya mwasi na ye. Vraiment, wana ezali malamu te. Bamama, totika bizaleli wana, bizaleli moko ya mabe, surtout biso baafricain. Ekolo ya mwindo oyo toza kosala mpenza eloko moko esepelisaka te. Mindele bakipaka te, kasi biso bato mwindo, olingi bokilo na yo te, okolinga nani? Bokilo soki olingi ye, ye mpe akolinga yo te, okolia malamu. Kasi soki oyo boye, bokilo mpe okolia malamu mpe bokilo na yo te. Yango fo tozala na malamu na bokilo na biso, totika bizaleli wana oyo ya koboya bokilo, oyo ya kolinga kutu bana oyo ya nani, oyo oyo ya mokilo, oyo ya boti ya mobali, olingi bango te, olingi kaka bana oyo mwana na yo ya mwasi aboti. Mwana wana oyo bino bokoki kozwa zembi ya balabala, bango nde bakoko solo. Ye kutu akokumisa bana kutu malamu, kasi oyo oyo ya mariage, oyo bote bango te, bakoka akamata biloko akopesa mwana oyo ya mwana na ye, oyo ya mwasi, oyo ya mwana mobali akopesa biloko te, apesa pone longalongalonga bino boyebanga bana na nga bango, bana nga bango. Au contraire, mosusu mpe omona mpe ta mosusu likambo bana wana oza koboya bango nde bakosalisa yo. Yango wana bamama, vraiment eza mpasi na biloko wana, tozomona yango mingi. Ngai nazali mama pasteur, baza kofundela biso makambo ebele mpona biloko wana. Tokosambisa yango mpenza, tozomona vraiment mama wana mpe akochange kaka te. Eloko nini tokoki kochange te mpona kondima bokilo na yo ya mwasi? Solo, ndenge mama auti koyebisa biso, eloko nini ezangi mpo changement ekɔtaka te na bamama bokilo? Solo eza pasi mingi, tozomona yango na kati na société epai wapi bino bovandi. Bokomona mama bokilo azolinga bakoko na ye oyo bana na ye ya basi baboti, ata ake kolokota kutu zemi na balabala, bakoko wana baza na valeur par rapport ya bakoko oyo mwasi ya libala aboti na kati ya ndako, aye kokɔta libala epai na bango, to aza na ye pembeni, ndako eza nango pembeni. Mais bakoko wana oyo bana na ye ya basi baboti, bango nde bakoko na ye. Oyo ya bana na ye ya mobali, donc bakoko azomona bango normal neti bato nyonso nde baza, mais bakoko akokumisa. Solo eza pasi mpo tozomona yango na kati na société. Tu te rends compte, mama bokilo aza na kati na ndako epai wapi, mama bokilo na ye azali na ndako ya mwana na ye, mama wana alingi te même lipapa oyo tobengi lipapa la gomme. Bakoko na ye ya basi, ya oyo ya bana mibali wana baboti, basimba te. Ata awuti nango toilette, mama koko wana, mama akozwa lipapa, atie na se ya kiti, azwi ye, avandeli lipapa. Mpo na nini? Ntango mosusu aza na nzete wana pembeni, ati mwa nzete na so, olingi osimba, tika lipapa na ngai, tika lipapa na ngai, tata na bino mutu asombaki yango. Oh, kasi mpo na bino mutu apesaka mbongo wana te. Bakoko yango ya biso mpe batonda mpe mayele be. Oh, kasi papa mutu asombelaki yango, bongo olingi nini? Nakozwa naka bango moko kolanda bango mibale. Ozomona ngo kolandana, baosala neti baje moko boye, nzoka epa koko wana eza kanda. Ya kanda. Akangeli mpe bana bakoko na ye kanda. Nini? Bakoko kaka baboti bana basi, bano ya ye ya basi abotaki, bakoko wana nde bana na ye. Oyo ya mwana oyo ya mobali aboti, bana na ye te, bakoko na ye te. Vraiment eza mpasi, bandeko balandi. Yango tozomaniola yango lelo. Mama pasteur auti koloba mingi makambo azosambisa na kati na bafoyer, mama bokilo, belle mère. Solo likambo ezozala mpasi, ezoboma mabala ebele. Soki lelo toye koyebisa bino lisolo ya makambo oyo, pamba te biso toza bapanzi sango. Epai wapi likambo ezali, litoi ezali, bakobenga na telefone, tala biso ya makambo ezokweya. Problème engindaki makasi na Monga Fula. Mama bokilo azelaka bokilo na ye ya mwasi, soki alambi, alambeli mobali na ye biloko ebeli, moindre mouvement mwasi wana kosala, mama bokilo fa esengeli atiaka zelo na kati ya nzungu wana. Soki akoki na nzungu te, kaka na sani ya mwana na ye. Botala degré ya motema mabe. Mama bokilo, belle mère, tala degré ya motema mabe. Na ndako ya Nzambe to bozanga pe te. Bamama batiaka mouvement na ndako ya Nzambe, c'est nous. Bamama balobaka lobaka lobaka pamba pamba, c'est nous, biso. Hey, mama bokilo, niveau nini wana? Wana oza koboma mwana na yo to oza kosala nini? Alors mama, eza mwa pasi. Bino bamama bokilo, ntango mosusu bolingo ezalaka makasi na bana na bino ya mibali, yango bolingaka te mwana ameka kodéplacer, mwana akoka kobouger, bolingo elekaka. Ata bolingo elekaka, mama wana azali mwasi na ye. Osoulever point moko. Mwasi alambi, mais mama mpe alambi. Mwasi alambi biloko, mama mpe alambi, wana elakisi nini wana? Oza kotia mwana trouble, ndako ekozala malamu te, ezalaka mobulu, mpo mwana ata mosusu mwana bana koya kaka retard, aza kobanga mama, mpo mama alingaka te. Mona kaka soki ayeka, obendi ye mpe masolo, bofandi kaka bino bongo, mwasi na bongo mobali na mwasi nde bokasolola l'heure nini malamu. Otikelaka mpe ta na mwasi na mpe basolola. Yo obotaki ye, yo mpe obalaki, kasi ndenge nini yo kotika moninga ta te mpo asepela na mobali na ye? Totika bizaleli wana. Totika bizali wana solo, bandeko balandi, totika bizaleli wana, pamba te eza mabe. Moko susu abengai nga, alobi: "Mama, naza na pasi. Mobali aya 0 heure, aya 23 heure, soki kaka beti ka porte kokokoko, mama moto akolamuka ya liboso, ake aweleli, afongoli porte, ye moto akomi koservir mobali na ngai. Nazocomprendre lisusu te ntina na ngai na kati ya ndako wana. Mama azoservir mobali na ngai, mama na ye moko azotiela mwana biloko oyeye ya songolo, alingaka boye, komobenga ye yaya." Mama, nyonso wana, bino bamama bokilo, nini ezosala bino? Ah, wana eza kosala biso, nayebi te, wana eya lokola ke motema ya mabe, omoni. Motema mabe na ndenge nini? Pamba te mwana na yo ozoyeba bien aza na mwasi na ye, abali. Yo na kati nini? Yo na kati okodérangeaka foyer na bango mpona nini? Totika bizaleli wana, ezali malamu te. Malamu tika moninga na foyer na ye basala ndenge yo mpe osalaki foyer na mobali na so. Mobali no akufaki, yo tika to bazwaki, botie na ndako malamu. Fanda nie na ndako ya mwana na yo, bozala na ambiance moko ya malamu, mpo tata Nzambe mpe atia loboko moko ya kitoko, batata Nzambe mpe apambola bino. Kasi eza te mobulu na kati ya foyer ya mwana na yo ya mobali, ezali malamu te vraiment. Totika bizaleli wana, toza komona yango mingi. Bamama, pardon, tosengi bino totika bizaleli wana, surtout biso bamama kimbangisi, tozwaka mateya mingi awa mercredi. Moni toyebi te so mateya wana tozo tokolandela yango, tolandela. Bamama nyonso songo kimbangisi kutu mwa bien, ntango soko bamelaka melaka wana. Lobi boye mpona bamama kimbangisi, bamama nyonso. Soko oyoki lisolo, bamama bokilo bazemisi na mobali ya mwana ye. Ya solo wana okomi likambo te. Ntango asuka, makambo nyonso bana komonana pwasa ya solo. Alors, likambo tolobi ya zelo, mama, lelo ndako wana eza mobulu, mobali vertige ezwi, azoyeba susu te asala nini. Ayaka na ndako, aliaka biloko ya zelu, mwasi na ye, mwasi vraiment kitoko eza te, mwasi alambaka biloko eza zelo, nzoka nde mama na ye moto atiaka yango. Mpo na likambo ya zelo wana, mama, yo mama bokilo, omoni yango mpe boni? Likambo ya zelo, yo komata biloko otia ya zelo na biloko ya mwana, oyebi te zelo wana ezali mabe, ekoki kosala microbe na nzoto ya mwana na yo te. Ebongo soki osali microbe to mwana azwi maladi to akufi, boloba nde mama na mama bokilo moto abomi mwana na yo te. Totika bizaleli wana, ezali malamu te, eza malamu te. Malamu tochange, totika bizaleli wana. Okamata mpenza zelo na biloko ya mwana na yo, donc olingi mwana na yo te, donc olingi mwana na yo te azala na mwasi wana, mpo yo ndima oza koluka koboma mwana oyo mpenza wana, obomi ye mpenza mobima. Kindoki mpenza eza ndenge moko, mama, eza ndenge moko, kindoki te. Yo mpenza na motema malamu, okamata biloko, otia zelo na biloko ya mwana na yo moko, obimisi oyo mpe aza kosunga yo, ezalaka te, mpo ozala motema ya mabe. Moni to molangwa to nini, toyebi te. Ezalaka te, ezalaka te solo. Tokoyoka na bayimboka bameka kolobela biso mwa moke mpo na likambo etali mama bokilo oyo aza kotia zelo na bilia ya mwana na ye. Mpo na nini mwana na ye ayina mwasi, libala ekufa? Ye ayingela mwana abanda kopesaka mbongo epai na ye, ye alambaka mwasi mwana na ye aliaka. Tala degre ya motema mabe. Tomeka mwa moke kolanda bayi mboka balobi mpe mwa moke mpo na likambo oyo. Tolanda. Bowuti kolanda bayi mboka, moko na moko apesi impression na ye, pamba te likambo oyo eza likambo oyo esalemi na minute oyo mwana mwasi oyo libala ezokufa mpo nini alamba biloko ya zelo. Nzoka nde mwana mwasi wana mayele nini asalaki na batelefone oyo kaka toza nango, atali nga naniki ndunda na nga malamu, nalambi yango bien, maboko na nga eza zelo te. Eske zelo eza kowuta wapi? Etungisi ye. Mwana mwasi wana akoteli yango mabondeli. Mokolo moko kaka ide eyeli ye, abitikana nazwa telefone na nga nasimbaka simbaka, aye abaloli nzungu na meke ya elongwe, akoti na ndako. Ye aza na telefone na maboko, atalaka mama bokilo, atali moto azali te. Mama bokilo apusani, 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 afongoli mofinuka nzungu, mwana mwasi wana atala na telefone, ale azwi abandi kofilme mama wana. Mama wana afongoli lizita, azwi zelo ezalaki na lizita na ye, asopi na nzungu, azwi susu lutu, abaloli, abaloli, afiniki mofinuku. Nzoka mwana mwasi wana azwaki ye deja na kati ya telefone. Pour le moment makambo eza koyinda. Yo mwasi olambaka biloko ya zelo, oza susu mwasi okovanda na ndako te. En tout cas ngai biloko ya zelo nakokoka yango te. Mwasi mpe pasi eleki, alobi ngai mpe nakokufa bongo te. Tala nanu video oyo alakisi mobali. Mobali atali video, entre temps ye mobali alobi deja, alobi lobi, alobi na batu, abengisi batu. Nzoka nde mwana mwasi wana aza na video. Mwana mwasi alakisi siko video epai ya mobali na ye. Tata wana akomi na équation, ayina mama to ayina mwasi. Donc na minute oyo solution ekowuta epai na bino, bobenga biso mama sikoyo ayina mwasi, toyoka nanu maloba ya mama. Ayina mwasi to ayina mama, na biloko nyonso mibale wana yo ozomona. Oh, mais eza likambo moko esalami, eza juste bongo. Yo kolinga mpenza mama na yo oyo atili yo biloko ya zelo, yo kolinga ye, kolinga ye te. Video oyo tele nani oyo elakisi bongo. Sikoyo soki ozali mpenza mwana mpenza ya malamu, okoloba mama oza malamu te, olingi ngai te, longwa mpa na ngai, tolukele mpa mosusu afanda, otikala bien na mwasi na yo. Lelo tozoloba boye, mama wana aza kaka kuna epa mwana na ye. Mwana mpe réaction moko epa mama eza te. Mwasi asi asambwisi mwasi, alobi, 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 alobi epa bato, asi asambwisi, sambwisi mwana mwasi ya bato. Sikoyo video ya mama na ye azongela, soki kobenga bato wana alakisaka bango video. Ekosalama te. Nga namoni kaka vraiment soki aza na bolingo ya mwasi na ye, atikala na mwasi na ye, alongo azwa kaka to esika epai ya bandeko to ndako ati mama na ye, mpona libala na ye ezala na kimia. Soki boye te, kozala kaka pasi. Soki azalaka na bolingo ya mama na ye, ta mosusu bango mibale bayebani na bango na mama na ye, bayebani. Mpo wana vraiment eza likambo kokima, bayebani bango bale, mwasi na mobali, mama na mwana bayebani na bango, yango ezosalama ndenge wana. Solo bandeko balandi, ndenge mama auti koloba, ntango mosusu bayebani, ntango mosusu bayebani, ezali pasi mingi. Tokomona nini? Mwana aza na kati ya ndako ya baboti, akoli na ndako ya baboti, azwi mosala na kati ya ndako ya baboti. Mwana wana abandi kosala, mwana wana abali, esengeli alongwa na kati ya baboti wana, ye mpe ake kosala famille na ye, mpo balobi l'homme quittera te mama, l'homme quittera. Mwana wana alingi kokite, mama alobi soki omeki kokite, kende na mosala ngutu na banze kokufa yo. Tala bilakeli ya mabe esalamaka mpenza. Likambo wana mpe ese esalama, tomona yango esalama mpenza. Mwana asa zwi diplôme na ye, akomi kosala esika moko ya malamu, alingi azwa ndako na ye ya kofutela mpo akende. Papa na mama baboye: oza na ntango kobima na lopango na biso o te, bo lopango oyo ya nani? Entre temps papa wana aza na bana mpe ebele ya mibali. Bongo lopango oyo ngai nasombi ya banani? Lopango oyo ya bino. Bongo ye akotika lopango mpo na bana na ye te, alingi kobimisa bana ye na lopango. Tolandanga bayi mboka baloba. Likambo ezali awa eza boye. Mama bokilo azotia zelo na biloko ya mwana ye. Soki mwana ye awuti mosala ye kolia, aliaka biloko ya zelo mpo aloba mwasi abala ayebi kolamba te, alambaka biloko ya zelo. Mpo na yo mama ya ndenge wana okoloba nini? Mpo na ngai na mama ndenge wana nakomona ke ye na mwana ne ya mobali baza mwasi na mobali. Na ndenge nini? Parce que ekosalamaka te mpo mama wana asala nena mpo abengana mpo mobali abengana mwana asala bon sima le akobengana ye mpo ye remplace yango wana mpenza mama na likambo. Mama na likambo yango donc asala nena mpo ye remplace babengana ye mpo bazalaka banda kala, bazalaka kala, bazalaka na mama na ye, bazalaka banda kala. Solo. Bazalaka banda kala. Ya asalaka na yana ye ekomi obima na mpwasa. Na mpwasa. Wana eza mpwasa. Ekomi obima na mpwasa kwa. Papa obali mwasi na yo, mwasi wana soki alambi, mama na yo atiaka zelo na biloko oyo ya yo mpo boya mwana mwasi wana. Makambo bongo soki ekomeli yo, okosala ndeni? Merci mama journaliste. Na biloko ya marque wana eza kutu inutile okende ba long chemin. Plutôt ba long chemin. Oui, inutile okende ba long chemin. Et pourquoi? Parce que soki yo mama na nga nabalaki mwasi, mama yo mpo obalaki papa, bokomaki eloko moko, yango nde esalaki ke na bolingo na bino mpo bobimisa biso tomonana. Sikoyo ngai mpe nabali oyo ya nga. Sikoyo yo mama na nga oza pa na nga, okolanda mpe mibeko na ngai, faut tika bolingo na ngai na mwasi na ngai ezala na kimia. Soki yo mama obandi kotia zelo, non, d'abord ngai ndono mobali, il faut nalata mpenza kimobali na ngai, sagesse, nayeba est ce que nani azotia zelo, est ce que biloko mwasi na ngai atiaka zelo, soit nakokende na bamesure mosusu. Mama salanga cuisine na nga par quelque part. Asalaki mayele moko mosusu, mama azotia zelo, akangeka na telefone. Oui, soki akangi na telefone, approuve ngai yango. Soki approuve ngai yango, eza na video, mais c'est clair d'office te, mama elle doit quitter ma maison. Il faut akende pa azonga, soit nakende kozongisa ye, soit na ndako esika tata atika ye, ou soit na famille ya batata akende kuna, soit famille ya banoko azonga epai na ye, mpo atika ngai mpe na liberté, navanda na kimia na mwasi na ngai. Sikoyo koloba nini ya bamama bongo? Na mama bongo aza deja ndoki. Oui, ndoki oyo azolinga créer divorce, hein? Azolinga créer divorce na couple na ngai, c'est ça. Okay, merci. Libala ndakosepela na mama ndenge oyo te, biloko ndenge oyo nasepeli na ngai te. En tout cas loba na mama na yo, en tout cas bongo te, sinon te jour mosusu oyo okuta malamu te, mabe mpenza. En tout cas yebisa mama na yo, ezala lelo, ezala mbala suka, mbala liboso mpe mbala suka mpo na kotolérer biloko ya ndenge wana te. Ezalaka ata yo moko mobali na ngai, kanisa nanu, mona nanu le toyokani, le tolinganaki, mama na bino azalaki ekomela lero ngai nakomi mabe, azwa biloko na yo atia mabele. Soki tolinga sutu, aloba ah, kende na yo, mais ti ekoma ntina angle wana, nto wana kosepela ngai te. Boni boye ko, ezalaka te, ezalaka te. Mobali na ngai kozwa kubaka parti pris na mama ngeve, mama yeke moto ya musu ya mbote veke anzola munu ve nzola muve lere do ngenge na kento kaka bemisala ba front commun na mwana nge ani bakila ngenge kento kaka mu mukwenda do. En tout cas muke kwenda mu kibie mukanga kabilo mu kwenda. Bon, en tout cas pleke mbote fe muzola fe muzola fe. Bakende te lopango ya bino. Sikoyo bana bafandi, bakomi kobotana kaka wana, trouble ekoti na bana bakoko, bakomi kobotana, moyen eza te, tata akufaka te. Lipango ya famille, yo koloba sikoyo na nani? Yo koloba na nani? Mpo lopango ya famille, tata moto asombaki yango ya bana nyonso tu. Yo tata olingi kotika bana no bakende te, olingi kaka bana no bafandaka na kati ya lopango, ezali mabe. Tata mpe ekokufa, mama bafanda kaka wana, bafanda wana te, eza malamu te. Wana eza lopango na bino, tata na bino asombeli bino balopango, bofanda wana. Chance ke tata wana asombaka balopango mibale ya minene. Tata na ye kokufa, mama wana akufi, bana sikoyo trouble ekoti na lopango, swa na bango bakoyokana ata moke te. Bazwi kaka décision toteka balopango yango. Me bateki balopango yango, basomi, bakabwani, basomisomi ya lopango yango, kimia ekotaki. Bongo makambo ya ndenge wana vraiment eza malamu. Okotikela bana chance te ndenge oyo ozwaki chance osomi balopango wana. Soki bana bakozwa chance wana te, bana mpe chance wana bate kozwa yango te, mpo yo papa ozokanga bango, yo mama oza kokanga bango. Bana chance wana bazwaki yango lisusu te. Baza kosala bisika bate kosomba ta lopango te, baye kosomba lopango na nsima ya liwa ya mama na bango na tata na bango. Oh là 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 là. Wana mpe likambo mosusu, wana mpe likambo mosusu, bandeko balandi, eza pasi. Yo osombi lupango na mwasi na oti, boboti bana, ata bokolinga bana yango mingi, atako bokolinga bana yango mingi, oyo lupango tosombela yango bino te, bokokende wapi? E bana wana bango bakobota te, baza bakozala na bana te, bana bango lupango tata na bango ekozala te. Awa yo ozokangama na bana wana. Biso tomoni mama azosieta mpo na nini? Mwana kaka azobima na lupangu, mama bokilo wana mpenza azosieta na mabele, azosietela mwana: kende kobonga, kende kobonga, kende kosala boye, kende kozongisa boye. Mama na église mpe, nga mama pasteur, nga mama mondimi, nga soki naza te, chorale ekobonga te. Nga soki naza te, chorale wana lelo koyemba te. Nga mu natiaka mouvement, nga mu nabetaki nsaka-nsaka, nga moto nabimaka boye. Na ezaleli wana, mwana azobima na ye, ozosieta: kende kobonga, kende kosala boye, kende kozongisa boye. Tokomi wapi? Bamama bokilo, belle mère, yo moto oza kolanda biso, mama, bolingo elekaka mingi, yango bamama wana asietaki, eh? Ah, bolingo wapi eleka mingi? Wana ya bolingo te, mama, wana eza bolingo te. Oza kosietela mwana na yo, wana eza bolingo te. Akende epai te, te, wana ezali nde kobebisa, ezali kobebisa, eza bolingo te. Wana bolingo oya ntango kozala bongo te. Bolingo, faut pambola mwana. Papa, kende, olingi ozwa ndako, kende papa, Nzambe apambola mpo ozwa lokola biso ndenge tozwaki. Wana nde eza malamu. Oya kosieta mwana akibima te, wana eza bolingo te, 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 ya maboki. Deuxième position ko, akolia yango te. Asepelisa kaka yo mpona kaka ayebaka nde aliaki. Eza mpasi, mama journaliste. Ozomona makambo ezali na bafoyer mosusu, oza komona na mboka oyo. Makambo eza mingi na bafoyer oyo, eza mingi vraiment. Nzambe vraiment mpo atia biso loboko mpo bizaleli oyo mosusu oyo tobanda kolongolanga biso bamama, mpo tozoyoka mateya ebele, il faut tochanger mpe topratiquer mateya wana toza koyoka, epo mpo bato bamona ya solo changement ezali na kati ya mokili na biso. Kaka mateya ebele, baéglise ebele, toza koteya na biso, kasi changement ezali te. Vraiment ezali. Changement ezali te. Baza koteya biso, basali ya Nzambe bazotoka se kotoko. Banda bandaka simbaki matei, azwa Matai mabe, azwa Deutéronome mabe, akende na Psaume mabe, mpo kaka tobongwana, tochanger. Mais biso bamama tolobi biso tokochanger te, okochanger te. Bizaleli eza komonana. Tokomi mpe na ntango ya suka, ngonga mpe ya kokangama kindoki yango oyo bakobengo mama ndoki na maye oyo oza kosala. Ndenge bandeko wana bauti koloba, solo ezali mpasi. Mama, eloko nini mama bokilo mwasi ya libala akoki kosala mpo mama bokilo na ye alinga ye? Bastratégie nini akoki kosala, mama? Mama journaliste, mama bokilo akoki kosala bastratégie ebele mpa bokilo na ye, kasi soki aza na ye kaka motema mabe, alingi ye kaka te, ekosalama nango te, ekosalama te. Oza komona yango te vraiment. Ata asukoli, ata nini, ekosalama te. Eloko wana ye alingaka, soki eloko nini alingaka na mwana na ye, yango wana kaka. Babokilo yangani baza kosala ye mosusu, basalaka yango malamu. Babokilo mpe ya mabe bazali, oyo ya bizaleli mpenza mabe bazali. Tokoki koloba de oyo baza konyokola mpe babokilo na bango na ndako bazali, kasi babokilo mosusu mpe ya malamu, mpe ya mipesi na bokilo na ye mpo alinga ye, mpo bazala bien, baza na bango. Kasi bokilo yango wana, mpo achanger, kozala mwa pasi mone. Solo, mpo bachanger eza mwa pasi. Soki oza motema malamu, okotikalaka motema malamu, pamba te tozomona yango mosusu kutu mama bokilo azosala nko, azomibebisa na bilamba, mais mwana mwasi wana, lokola ye aza na ndako ya libala, abi jamais nakotika mama na nga boye te. Akozwa mama na sukuli ye. Ntango asukuli ye, abimi kaka na chambre, mama napesi mokongo, atikali koseka na nsima, abi okomona yango. Ha, yo yebaki te, otunaki te, oya kobala mwana nga, konyokama, kosouffrir. Vraiment ezali mpasi, bamama, ezali mpasi, bandeko balandi. Solo tozokende na suka émission na biso, meka mwa moke kopesa litei na bamama bokilo. Nzambe akotela bango. Yo mama bokilo oza kolanda biso, Nzambe akotela yo mpo meka kochange libala mwana ezala kitoko, mpo maso ekende kitoko. Vraiment, ndenge tolobi awa, tolobi makambo ebele awa mpona bamama bokilo. Mpe bamama bokilo, vraiment tomeka kochange bizaleli na biso na liboso ya babokilo na biso, mpona soki oza kosala bokilo na malamu, ye mpe akozongisa mabe mingi. Mpe mabe ezali, kasi ye mpe so atali bokilo na ngai achange, ye mpe abanda kosala yo malamu malamu. Tolongola bizaleli wana ya koboya bokilo na yo na kati ya ndako. To yo oza pa mosusu, epa mosusu, to kotala, olingi kutu komona bokilo na yo te. Nalingaka mwasi wana te, nayebi te so mpona na kobayela ye te, wana azali mwasi ya mwana na nga te, akomona mpe na kosalela nko. Totika nko wana. Nko wana, Nzambe alingi yango te. Nzambe alingi tozala bomoko. Nzambe alingi tozala bomoko mpo ye azala na kati, mpo asala likambo ya minene, mpe bana bakoko na bino bapambwama, bazala malamu. Wana nsima bakoko tokolela yango, bango nde bakosala biso makambo moko ya minene. Bongo so tosali mabe na kati wana, Nzambe alingaka esika ya saleté te. Nzambe alinga kozala esika ya saleté. Nzambe alinga esika ya propre. Ye mpe afandi wana, afandi kimia, mpe akotia bino mpe kimia na kati ya bandako na bino. Yango bamama, vraiment tochange bizaleli wana, totika yango, mpo bizaleli wana ekokani mpo na biso te, mpo tozala ndenge Nzambe alingelaki biso, ndenge ada nani oyo mama Mwilu, ndenge alingaki babokilo na ye, alingaki bamama nyonso. Yango atomboli biso bamama, tokomi bato. Vraiment tozala ndenge wana. Merci, merci mama. Mwa mbote bato mibale misato, pamba te papa aza, pesa papa mbote mpe bandeko mosusu. Napesi mbote mingi epai ya papa na ngai, papa Nzonzi Bya Mambu, aza na ndako, napesi ye mbote mingi. Napesi mbote mingi na bana na ngai, na bakoko na ngai, na bandeko na biso ya poto, bango nyonso, bamama Solange, bamama Jacki, bango nyonso, bamama bakombo ekomi kokimanga mpo bazali ebele. Bamama nyonso baza kuna na poto, bayebi bavolontaire baza kuna oyo bayebi ngai, bamama kana nyonso tu wana, napesi bango mbote mingi. Bango nde baza na poto, mpe bateya mpe bana poto malamu malamu, mpo makambo mosusu ekwei kuna ya poto ya mosoto ezali kuna, bateya bango malamu. Vraiment napesi bavolontaire nyonso tu mbote oyo balandi ngai. Merci, merci. Wana toyambaki mama Diafwana, mama aza kotala bavolontaire na kati na mokili mobimba. Solo biso mpe tokomi na suka émission na biso. Merci na baye baza kobengaka biso ntango nyonso bakolanda baémission na biso. Merci na mama Zidane kuna na poto, merci na mama Sylvie Nginamao, mama Sylvie Nginamao epai wapi yo ozwami. Vraiment bambote na bapeti wana nyonso, bamama protocole, baprotocole ya Nzambe, mama Raisa 4G, nga nabenge G4, 4 giga, mama Raisa, mama Marlène nde bokolanda biso. Merci, merci na mama Viki na Congo Brazzaville. Viki, Viki ye mpe aza protocole ya Nzambe, ye mpe na Brazzaville, mbote na ye mingi, pamba te akobenga, akolanda biso 5 sur 5. Merci na Engambe, Engambe akolanda biso 5 sur 5 na kati ya bizu bizu. Merci na docteur Eveline, mwana moke bongo ebele, docteur Eveline ndenge oza kolanda biso, merci na mosala kitoko kosala. Alors soki bolandaki biso na bokebi, nsima ya kamera ezalaki papa Saint oyo tobengi Saint Denis, Denis ya Basin na elambemelo epai balambaka yango mpo yeba maniola yango kitoko kitoko, bozwa na bandako ekota épice bien kuna epai ya papa Enok Lozolo mpe papa Kiro Roki, ye moto akolamba yango bien mpo boyamba yango kuna.